conteneur yango todo sala adi londolé Feli Mosengo Feli todo sala conteneur ba voiture todo tina Kisasa ba carton ezo kine Kinshasa et en plus la bonne chose voiture na yo ko tina Kisasa te prends pas la tête yela bisongo charger biloko na yo te relivrer à domicile sans un bon au teki. C'est parti Bolanda tokuta skona biloko soyo eza bilongo eza figuré na équipe de France biloko moya sika na milieu ya matinda ezate eza biloko to annonce la longtemps des années mais à un certain moment il y a les cabao tous les cas tout s'est rattrapé pour changer la réseau la connexion conteneur yango eza en live mon plaque officielle au différent de la 11 verse facilité tu remarqué qu'il y a un réseau ya matinda ba ma ebele baza ba difficulté masa opé car bien abundi a charger comme à la Afrique masa na car charger 207 na yeke narati ozana car na voiture chaba bilokos na kati ke narati oye to sali ba papier to sali 30% voiture est comme na Congo ngana fretant na conteneur tanga oteka ngana teki na longo li fret na ngana pourcentage yo ju le reste na yo ça dit que c'est na fala ça viva viva parti au pouvoir viva viva tombolana nous loboko kangaba ndenge tolobaka tous les jours que non politique est comme elle est awa on va comprendre que non yemei na Congo azali kaka mort pona minute FCC balelaka te basali nini surtout kalala balelaka te basali nini sikona minute okolela yo nana po facha memi bango likolo awa sikoyo ka mboka etambolaka na économie yango mutu esalaka keno mboka ezala fort sur tous les plans alors Kabila asalaki nini tellement yebaki keno aza mupaya akamata économie na biso apesa na mboka ya bapaya idepesa viva donc ba libanais ba indien ba produit nyonso ya ba première nécessité ezala ba produit ya bilei donc kotonga kolata na maboko ya bapa yango bomonaki keno libanais nyonso na chinois nyonso na RDC alaka na colonel na ye asalaka na général na ye d'où en cas de problème asala nini abenga ye idepesa viva awa ndenge toloba na bino awa makambo nyonso wana abue bokoyeba mpona nini Henri Yav oyo azalaka ancien ministre ya finance abangi kokende koyamba na justice abangi mpola ni lelo Henri Yav la liberté alelaka te asali nini toloba te topanza te tombola loboko kangaba bino bomibengaki ba tout puissant otokobanga eloko te Henri Yav atindi ba avocat na ye alors que nazo ebisa bino na FCC parrain na bango nyonso ezalaka Grand Kabila donc clan Kabila ye muto abandaki kotinda bango basala du n'importe quoi parce que eux-mêmes babandaki ko s'enrichir Henri Yav leur batindeli invitation panique ekoti bazokanga teno boyaki kokende non atindaki ba avocat na idepesa viva aboyaki pona kokenda yebaki ke non mukama mukwa mais mukolo ya shedi directeur général ya DGDA mukama mukwa ndenge tosolo bana bino wana anere plus de 65 convocations na ba cadre nyonso ya ANER ya DGDA mususu basundoli mituka liboso ya babiro bakimaka te basali nini idepesa viva batu wana bakimeli nini inspection ya douane chers compatriotes douane na biso ezalaki ya kopola awa oko comprendre que non l'ancien directeur ya DGDA oyo azalaka beau frère ya Kabila de Orungus c'était un Rwandais beau père ti akufaki na se ya coronavirus ezalaki coronavirus te mais babomaki ekoboma idepesa viva tozali biso nyonso na mboka oyo RDC
ata mukolo moko te banda tobotama na mboka oyo tomona place oyo akeno bakangi un indien et libanais po ayaki ko corrompre. Mais soki bozo se rappeler à 6 mois ya chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo boyebi bien que non bakanga un libanais oyo akendaka ko corrompre ayaka na marchandise ebele ake ko corrompre DGDA na mbongo 1,400,000 américains. Siko imaginez-vous ce genre-là baya awa na Congo basaki na libertinage depuis 2001. De 2001 kino 2019 to perdre mbongo combien na douane na bi eloko wana epesaki batu ya FCC mutema mabe likunya balobi me ndenge nini tipo ya sande kona biso rwandais mais akomi kobeta shiti ya akomi ko travailler na vision ya Tshisekedi Tshilombo yango bomonaki bakomaki ko étudier ba plan oyo ifalaki ba éliminer ye baye ko éliminer ye na se ya COVID-19 po ba effacer ba trace mais ba trace ndenge bango babandaki ko piller ndenge babandaki ko iba eza retrouvable parce que Moussad service ya renseignement awa na 16h awa bapesi mama na information zokande insécurité o boyokaki armée zambienne bakotaki mutu azali à la base Zoé Kabi na yemoko Kabi IDPS FIFA. Qu'est-ce qui s'est passé na RDC tozali na plus de 54 sociétés minières. Mais na 54 sociétés minières wana ba société nyonso eza na maboko ya bapa. Est-ce que boyebi ata mutu moko ya minier congolais na RDC azali te bango nyonso bapa? Alors que na mabele wana ezali na coltan ebele eza na cobalt ebele. Zoé na ndeko na ye basinyaki eyoma ya koteka mabele wana na ba expatrié oyo tobengi ba chinois na valeur ya 24 milliards de dollars américains. Alors que le contrat ezalaki déjà signé bapesi bango mbongo ndambu 13 milliards. Alors falaki basilisa yango na 2019 ti bobandaki komona Kabila Mayele esili amema a prolongé ba élection mais États-Unis a ébissé papa okosala ele IDPS FIFA fachi pe mwana Mayele asilisie Mayele a ébissé eza la machine à coudre eza la machine à Paris foot eza la machine à winner tokendele IDPS FIFA wana madidi koto ya sobi na mbeyambe akomi vérité des signes yana cour constitutionnel a ébissé papa yela biso ba preuve boyebi madidi amema nini na cour constitutionnel amema mikanda ya batémoin na ba programme à Paris foot ba ébissé monsieur mais ba PV ezali wa oh ba PV eza epa ya Fridolin Ambo eza epa ya Becho beno na ba ébissé patuka fambe dima liba yango bomoni mwana maiti lelo mutu esalaka lisisite akomi otenombe ya mbeya awa nayoki bato bazoganga wa madidi boye na boye lere bazozonga awa bakotya bango en quarantaine lere bazozonga Kinshasa en quarantaine makambo ya mitingi ezali yozala nanu wana lere moko oye na coronavirus 14 jours bazwi bango charge na gouvernement bakozwa bango charge na gouvernement donc bakotya bango na kinkole bango nyonso mibale bozala wana pendant 14 jours après baye basali bango test nde bazongi makambo ya mitingi ezali IDPS FIFA awa sikoyo ka nani ayeko dévoiler ba secret eloko wana ezalaki plan ya FCC na Katumbi alors na diplomatie facha beti nazoyebisa yo ke non contrat wana facha lobi bo matabo kita na minute oyo nga nayebi yango bino ba chinois bosonga epaso we na Joseph Kabila bazongisela bino mbongo na bi IDPS FIFA yango bomoni keti fin ya mois oyo Sadek na Congo IDPS FIFA parce que ba Zambien bazana ba mikanda na bango
oyo l'air Katumbi azalaka gouverneur na Katanga yepe akopéraki na bango atekela bango ba carré minier wana siko bango baye balingi ba s'imposer na mabele na biso ezalaka siko na diplomatie fachi abeti nazo yebisa yo mayele sila bango te salini UDPS viva pas seulement ça na 54 sociétés wana ata société moko abandaki kofuta taxe ya l'état donc abandaki kokende na système ya compensation wana ezokende na bapoche ya ba duna zoyebisa bino keno bokanga date ya lelo tozali le 14 boyeba keno ti fin du mois arrestation en désordre tozo lancer opération mukwa umukama taselema we okolela yo nono papa fachi azibo konzi aweli sinzela te eloko moko te me eloko ya liboso fachi abandaki kobongisa prison ya makala yebe yango nakobetela bino lisolo bomonaki mwana nsemi bakendaki kokutana na Jean-Marc Kabunda basololaki nini awa na minute oyo bademission ebele na FCC après Basile Olongo pongo alobi alo UDPS viva ekomi tour ya matata mpo keto yebise papa yo zala kaka ku olingi olongo bukanga lonso okotikela yango na toloba te politique ekomi ele sikoyo UDPS viva UDPS viva oyo balukaki bakosilisa ya toyebisaka bino keno kwanga tikela yango bate tukutuku tikela yango bawe mandefu tikela yango kabi kindumba tikela yango nani ami bino batu bolo UDPS viva awa nazoyebisa yo ti 9e mois Olive Lembe umukama ti 9e mois mama Sifa so disa mama ya Kabila umukama politique chilengi ti 10e mois nazoyebisa yo Albert Yuma umukama parce que mbango na biso ya l'état papa Tshisekedi alobaki keno eloko ozoboma mboka eza kimuyi mais comment on dit te bandi 4 sociétés ya pamba 9 milliards de dollars détournés na kesi ya mbongo wana ebandaki kokende wapi UDPS viva wana nanu basimbi basnel te basimbi nanu régie des eaux nazoyebisa yo keno mkolo moko akole 9 milliards multipliés par 10 mais bosali 18 ans au pouvoir bosalaki nini tozomona bazosala makelele ya pamba Kabila ye moko atubeli alobi biso nyonso manda oyo toeshu manda na biso nyonso toeshu sikoyo banda kala ozalaki wapi nazobetela bino sikoyo lisolo oyoki Janine Mabuntu na Alexis Tambo Mwamba bake Belgique mais avant bakende nanu Belgique bakendaki États-Unis d'Amérique facha za mwana maele papa Tshisekedi azwaki temps ya koforme mwana koya zalinko boete est-ce que mwana ya civil na mwana ya militaire soki balobi balata teni bakolata teni nde moko mwana ya pasteur ata soki abayaka bakwiti ata soki abayaka badrink mais soki balobi babeta prière awa mwana ya pasteur akoleka mwana ya mupaga donc mwana ya politicien aza po yo papa na yo na mama na yo na tikala biso makele lekela muto UDPS viva awa sikoyo yoka diplomatie fachi abetaki asignaki partenariat privilégié na États-Unis na administration américaine donc asangisi ba démocrate na ba républicain basignaka te basali nini sikoyo Kabila deka bango babandaki komela diplomatie bakei kocontacte Joe Biden oyo azali challenger ya Donald Trump po ete leur élection ekosalema na 2011 awa na 11e mois babouleverse badone UDPS viva akotela bango
Joe Biden ayebisi bango na Chiluba na nkube biso na Fachi to signé partenariat privilégié pas na individu mais to signé na administration américaine IDPS viva du moyen to trahir Chilombo ezali yango boyoki Donald Trump a changé comme Donald Trump chou Donald Trump chou IDPS viva FCC mayele sila bango te salinine bayebisi Janine Mabundu fatuko fande bimani ba IDPS viva deuxième mission bapesa ki bango epa ya Kabila ezalaki bakutana na Benoît Lwamba awa sikoko comprendre ndenge carte ezobetama toloba te ndenge toloba na bino awa Janine Mabundu na Tambwe Mwamba basa na mboka Belgique na mboka ya Belgique Janine Mabundu bakeko lukanini batindi bango mission bakende bakutana na Benoît Lwamba IDPS viva ancien président ya cour constitutionnelle po batuna ye ouvertement ayebisa bango keno alongwe FCC to alongwe mais depuis bakomaki wana bazobenga Benoît Lwamba boyi koyamba bango na téléphone place azali bayebi yango te IDPS viva po mayele silaka bango te esali nini batindi bango na mbongo ebele bakende bakorrompre papa Benoît Lwamba aloba nini aloba ke ye adémissionné te baplan na bango ekota kaka en vigueur badestitue chef de l'État parce que bakarte nyonso oyo babeti na maye Benoît Lwamba pe aboyaka te asali nini alobi ndenge naza wana nga makambo oyo FCC boye na lingi yango te ndenge na ye boye na ye deja exil biso na bino abue IDPS viva sikoyo en entendant boyebi bien que non Kabila na fin ya mandat na ye akangaka oyo tobengi maison Schengen eza place oyo soki olingi okende Europe to mikili ya poto ozwi passeport ozwi na visa akangaki yango mutu aye kofongola yango eza Fachi be siko na minute nazo yebisa yo na consulat ya Belgique na minute oyo babotoli Tambwe Mwamba passeport diploma IDPS viva okozonga Congo ndengeni bakamati sikoyo dossier l'air azalaki ministre ya justice ndenge atortiraka ancien garde ya Katumbi oyo babengi Lewis type wana azala Darwell Lewis azalaka américain dossier wana na mesa dossier ya blanchissement d'argent na mesa IDPS viva dossier oyo abombardaka hélicoptère na RDC à l'époque po Tambwe Mwamba salaka rebelle na mesa du Tambwe Mwamba moyen azonga na RDC ezali akomi o libanze ezosala ye pa okolela yo nono Tambwe Mwamba mugamba IDPS viva tombola loboko gangaba. Alors que à bientôt la rentrée ya vacances parlement nani yango atindaki bino na Belgique Fachi ayebisaki bango ke Belgique c'est mon autre co bango babandaki ko comprendre te IDPS viva mwana yanko ya salinko Fachi apesi bango leçon politique mais mutu oyo bino babandaki koloba atanga te oh boye na boye abimisi bango bichingichi abimisi bango bise abimisi bango babolo abimisi bango biwelewe yango nazo yebisa yo omata okita 2021 tozo bandaresa oboyi mela Javel okutana na majilusi asalaka na brasa asalaka na lufu yebe IDPS viva partout au pouvoir viva tombola loboko gangaba awa sikoyoka Fachi amemaki Kabila na FCC bitulu malembe est-ce que boyebi keno mukolo ya mercredi poto kende jeudi
badesarmaki Kingakati. Boyebi yango. IDPS viva. C'est un problème. Il y a des journalistes na biso ya Fiati ya Congo ezali nini. Vraiment, il faut me permettre un terme et puis je m'en excuse. Parce que de plupart, il y a des Konabiso qui évoluer plus dans le mafia. Vous avez l'information. Il faut informer l'opinion nationale na opinion internationale. Baya. Si comme bango basala kandenge nini. Ayoke information a flasher yango bazana ba service na bango ya ba fuite yo basala kanango na FCC. Bakoluka ye ba pesi mbongo afanda ganyete asalini. Biso ba parlementaire debout. Musala na biso tozala kamulangi ya pe. Tolobaka nyo. Po bango ba information ba lobaka oteno eza sensible. École kana TVT, école kana radio te. Biso tobeta rango de bouchalo. Po musala oyo bapesa biso epai ya docteur Etienne Tshisekedi wa Mulumba ezali ko informer peuple Congo. Awa sikoyoka. Kingakati ndenge ezali wana ezalaka conçu epai ya 82 ingénieurs congolais. Mais sur 82 ingénieurs congolais, ndenge tozolo banabino awa bango nyonso bazalaka lisusu na minute oyo bazana papa Wemba salaka na lufu donc kabila barabango batu baye kosilisa Kingakati sont les ingénieurs rwandais. Alors moko na bango azali exilé na mboka ya Belgique. Tolo bato. Confiez-nous votre image et laissez-nous la transformer en une identité forte grâce à un accompagnement sur mesure et un suivi personnalisé. De la communication institutionnelle au marketing politique et commercial, Eshima vous apporte des solutions grâce à une parfaite connaissance des outils de l'information et de la communication. Contact 085 113 44 44 085 113 44 44. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information. L'air Baoutiko désarmé Kingakati récemment awa, chers combattants, Tikangana et Sabino Keno, Bakeko découvrir bunker. Nakati à Kingakati. Bunker wana po basa la conception na yango, ba mettre yango en place. Et ça livre vraiment construite na niveau moko professionnel. Donc, ezali anti-balle, eza anti-missile, donc eza anti-babombe nyoso atomique. Donc, bunker wana eza neti ballon. Ata bitumba ya ndenge nini soki bokoti na kati bakobeta bombe, moyen yango explosé ezate. IDPS viva. Pour qu'on construire bunker, il faut du moins 4 milliards de dollars américains. IDPS viva. Yango bomonaki Kabila aboyi kokende libanda azalaki sir na Kingakati wana. Alors ndenge tozolo banabino awa Kingakati etikali polele balongoli plus de 14 chars lance-missiles. Je précise mes mots. 14 IDPS viva 14 lance-missiles wana Kabila Tchaki yango déjà na sens nini. Chaque fois l'air marche ezalaka boyoka katolobaka destination na biso ezali Kingaka. Yasikoyo achaki déjà bongo ya keno jour ekoyinda. Bao bakodaye bada. Bao bakotika batika. Parce que ils étaient sûrs que non. Bangon yena batuna yetu balingaki bakende kokimela na bunker. IDPS viva. Yango bandaki komona à chaque sortie médiatique. Ya Shadari, ya Rimo Vasakanya, ezalaki toujours ceux qui IDPS ameki toko paralyser mboka. Oh ceux qui IDPS ameki toko telemisa mo. Alors Jean-Marc Kabound a ebisaka bango. Arimo Faloba oh ceux qui IDPS bameki ko dissoudre ko sala boyena boye bakotele misamoy. Shadar aloba oh ceux qui IDPS ameki bako paralyser mboka. Kamere na prison alobi o akopelisa moto awa sikoyo moto oyo bango balukaki
topelisi ya UDPS viva awa nazo ebisa yo ndenge toloba na yo awa tous les 14 lance-missiles oyo ezalaki na niveau ya Kingakati libanda betela Fatima bo makasi UDPS viva est-ce que olaki lisasi ebeti awa sikoyo yekana ebisa yo na avant confinement na février 2020 il faut que les États-Unis a changé qui directeur na ye ya force de l'air oyo babengi monsieur George Lewis. George Lewis c'était noir UDPS viva pona nini bapesa ye poste wana na ebandeli ya 2018 George Lewis batinda ye na mission na Pentagone na niveau ya RDC alors que Kingakati pesa la kasi touristique via kenda kuna na montre oyo ya espionnage oyo e filmaki et retrasaki cartographie ya Kingakati nyo UDPS viva l'air akiti sur terrain via betara Kenya Rwanda l'air komi kuna betara Kenya Rwanda ta salini bango babuleka kande kona bango rwa bakabaka lisolo te basalini l'air asongi kuna ateki lisolo ande UDPS viva alors batu basala conception ya bunker wana ezali baris na ba chinois awa na minute on azo ebisa yo keno bunker wana ezalaka désactivé te salini ne désactivé betela Fatima bo makasi yango omoni FCC makelele sila rate salini ne UDPS viva lelo le secrétaire nabiso oyo tobengaka général mwana bute Augustin Kabuya alobi n'eût été la bonne éducation du chef de l'État mbele coalition elingaki batolingaki to dissoudre yango dès les premiers mois parce que les soi-disant nos collaborateurs basa na volonté ata mukolo moko basa ba mama na ba hypocrite alors na minute oyo balukaki bakosilisa ya UDPS viva chers compatriotes nazo ebisa bino keno Kingakati na minute oyo ezali désarmé Chomoni Olive Adimio na Lyon pour faire manipuler vigilance. Il faut boyer bakeno ndenge ezali wana Kingakati etikali pole. Tombola loboko kangaba. Fachibe. Awa chef de l'État kutanaki na Goutner Nout. Oyo azali représentant ya Angela Merkel. UDPS viva. Allemagne azali prêt. Il y a qu'à construire 10 000 kilomètres ya zela na République démocratique du Congo. Bazela yango eza ba chemin de fer. Pona ko désenclaver ba province nyo. Alors à bientôt ba province ezosonga 11 ndenge ezala kaka. Makambu ya 26 provinces aboué. Parce que va comprendre que non, tous les gouverneurs oyo bazali na ba frontière ya mboka, mission na bango ezala ki ba créer guerre contre la RD. D'où à bientôt ba gouverner nyonso révoqué na Kinshasa. UDPS viva. Bisona bino 2023 toko voter uniquement ba gouverner. Toko voter ba sénat. Toko voter ba député. Mais pour la présidence, il faut tous la resa. Oboyi Katisa Bra. Oboyi Kendango. UDPS viva. Awa sikoyo ka place na goshitele. Dengesana États-Unis, Allemagne, Grande-Bretagne, babimisi mbango 100 milliards de dollars pour na kotonga ba caserne, ba base militaire américain na République démocratique du Congo. Mais base stratégique ekozala na Angola. Okotuna nga ba kotonga yango na Angola pona ni. Mais deuxième base
oyo ekozala ya koespionne Afrique mobimba bazotonga yango na Luluabour. UDPS viva parce que Luluabour kananga ezalaka centre ya Afrique mobile, centre ya RDC mobile, centre ya monde mobile. UDPS viva. Selon ba investigation ya États-Unis, eza place oyo bakobanda koespionne monde mobile, Afrique mobile, RDC mobile, bakotonga base militaire wana. Bazofongola FO. Désormais na RDC ekobanda kozala soki mwana silisi humanité accueilli à sali 6 mois ya formation militaire. UDPS viva. L'air bakozonga wana bazotonga sikoyo base stratégique ya Africom na Angola. Obule sikoyo ti États-Unis azotonga biloko nyonso wana eza po 2028 fachalonga na bokonzi. Okozela chorole. Facha kozala wana tina 2120. Oboyolo. UDPS viva. Awayoka. Deuxième base ekozala na niveau ya Angola parce que tu obadaki comment na facha zo tambola na ba pays voisins nyonso ezalaki sous recommandation ya États-Unis da Colère Munguna yaka poizo yo bien il faut akende na pays voisins na UDPS viva. Awa sikoyo mama na base militaire mususu stratégique ya Africom ekozala na Angola. Pona nini na Angola? Eduardo nani oyo comment les nani Joao Lorenzo président angolais mwambila moko UDPS viva. L'herbe rebelle bakokota mbala moko bakobenga mbala moko fachi epayo Edouard Dolore wana tubakubwe UDPS viva mbala moko mukamo eza pona koyebisa yo keno na minute oyo match eza chintunga pona lelo abue. Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité. 60 ans après l'indépendance, État de droit sous le leadership de Félix Antoine Tshisekedi. Le 5e président de la RDC s'est jeté dans un combat sans merci pour l'instauration de l'État des droits. Contre vents et marées, Fachi Béton décide d'en finir avec une politique d'impunité. Félix Antoine Tshisekedi, porte-étendard d'un avenir radieux pour la RDC, un plan quinquennal largement tourné vers l'amélioration de la situation globale des Congolais. La gratuité de l'enseignement de base, l'amélioration des relations diplomatiques, la sacralisation du Conseil des ministres, l'indépendance de la justice, le redressement de la RDC, focus au Katanga. Le gouverneur Jacques Kiaboula construit les routes du Haut-Katanga pour relever le défi du social et du développement. Le but est d'inonder Lubumbashi et les autres centres urbains de produits agricoles tout en baissant leurs prix. D'un territoire à un autre, Jacques Kiaboula déploie énergie, volonté dans l'exercice de sa fonction. Découverte, nommé directeur général, Barnabé Mouakadi veut rendre la DGI plus performante. Dossier Eshima, l'église s'éloigne humiliée du village. Interview, porteur d'espoir dans la lutte contre Covid-19, grâce à l'Artemisia, le docteur Jérôme Mouniangui juge son expérience en RDC. Nation Covid-19. Le ministre de la Santé Eteni Longondo fait une mise au point sur la gestion de la prise en charge des malades. Loi des finances publiques 2020. Le VPM Jean Bodomayo atteint ses objectifs. Économie, jusqu'où ira les francs congolais? Culture, les tétélas, tradition et histoire. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.